Et ya boye ezaka kana kati ya auberge na biso oyo eza na matonge na Iribu a 37. Mama Bijou ayeli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi oke na yo konje na kine. Ko se deranje te komema bakilo ebele te paske. Oko kende kokuta kuna. Mama Bijou azana ombia. Toza na ombia ya likidi, toza na ombia mbuma, toza na savon ya sien, toza na mafuta ya sien, toza na nyonso, toza na dentifrice, toza na mafuta ya lakura. Obosani na o mafuta ko se deranje te, na kati ya auberge na biso tozo te kabilo ko nyonso. Obosani chargeur ya telephone, ko se deranje te na kati ya auberge, toza na ba chargeur, toza na bilamba, toza na ba parfum, ba parfum ya modèle nyonso, toza na ba lakura, toza na nyonso bandeko na ngai. Obosani eloko ko se deranje te, kende luka boutique na biso o eza na matonge na Iribu a 37 okosomba dentifrice, okosomba bande génique, okosomba brosse à dents. Na kati ya boutique na biso toza na ba vin, oyo koki kosala na yo ozo sala na yo anniversaire. Ko se deranje te ba vin importé en direct na Allemagne eza na kati ya Iribu a 37. Mama Bijou alobi to sali boutique pona kosunga bandeko oyo bayaka na auberge na biso. Okoki kozwa ata mosusu mutu asengi yo kado omemela ki ete. Ko se deranje te. Okosomba kado na yo kana kati ya auberge. Toza na ba mapapa ya kitoko. Auberge na biso eza na boutique, eza na restaurant. Oyo tolambaka malewa ya kitoko makasi. Ozalaka na ona poto lingo tindela mutu parfait. Odo moyen ya kosala ba koli eza te ko se deranje te. Luka Mama Bijou. Benga Mama Bijou. Bosolola na poto. Tinda ndeko na ona kin aya kozwa costume, aya kozwa parfum, aya kozwa robe. Mama Bijou ayeli bino solution ya nyonso. Na tango ba fete ko se deranje te luka Mama Bijou. Tinda mutu na yo na boutique na biso o eza na matonge na Iribu a 37. Azwa eloko epi opesa Mama Bijou mbongo kuna. Toza na ba 20 oyo okoki kozala na ona anniversaire. Ko se deranje te. Benga Mama Bijou kende somba vin na yo. Bana nyonso tu ya poto. Oke na yo konje na kine. Okozala jamais desi. Mama Bijou atieli bino boutique na kati ya auberge na biso. Mama Bijou nde makambo. Botala boutique na biso. Ndenge eza kitoko. Eza na biloko. Nyonso tout oza na mini boutique na biso. Eza liboso wana. Totie biloko. Po na bino bandeko na ngai. Merci. Biloko na biso to installé ango bien to telemisi ba whisky ba deo
parfait. Nous sommes au Aweza, na Irebu à 37. Et là, comment vous avez raté? Il y a un gros ane toujours là qui s'abîme au bon moment. Qui toque ma case, boutique et vanda. Tous les sortes de parfaits za a. A ta parfait aussi, ça m'a pécé sur le za. Ma pepsodo est longue là, mon oro sur le za. Nyon se zali. Kobanga te ya kaba oyambo kitoko. O solo la na nenga kuku ba woyebi sa oso muno reza la solo ba woyebi so muno resi la solo. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.